Hey, Pastor Michael Ambai, Yamangani Gosina Yokolo. Salabu Mueda Ngai Lokola Yayo. Nalingina Zala Nakisa Muna Bamingi. Ela Kana Yuya Musatu Ela Tama. Papa Nazali Semana. Soko Tiki Ngai Nakobeba. Soko Nazali Kosena. Papa nazali semana, soko tiki ngai na kopea, sutu nazali kosena, molu na yo. Songe pana yo, uyamaka papa, kupinga nazala, nanako na yo. Alleluia, le Seigneur, Jésus de Nazareth.